Bonjour, bonjour, maman Eliane, j'espère que vous allez bien. Vous allez bien, que ça va. Ça va, maman Eliane, mokolo tobongokanga boyebisangaki bozomona ngai te c'est normal bozomona ngai te mpo naza na matanga mona tikanga ya moto mama bokilo na ngai abotelanga mobali bokilo na ngai abotelanga mobali mon ami 85 mama bokilo na ngai tika ye biso aza te mama bokilo akufi yango wana mikolo bomona ngai te c'est normal nde nayebisa bino te famille esalisi famille ya bomoko ezalaka na ntango ya bisengo mpe na ntango ya mpasi bomesana ntango ya bisengo sikoyo toza na ntango ya toza na ntango ya mpasi donc toza biso nyonso tu sikoyo na ntango ya mpasi na ntango ya bisengo sikoyo toza na ntango ya mpasi donc matanga ezali matanga eza awa ya lutu baninga na ngai basemeki na nga mpe babosa baza basali ba matanga bamonanga baza ebele donc mwa motu na motu azoyamba baye te fekile te ngai aza na fekile te après samedi soki basuki kozala na salle matanga ndenge nini opesa bino kaka baprograme baprograme te kotya eloko te mpona pembe esengaka biloko te voilà nde bomoni bapapa na bamama du cœur bango wana bango wana bamama du cœur bango wana na bapapa du cœur bomoni bango wana esalisi famille du cœur bomoko bomoni wana esalisi famille du cœur bomoko toza vraiment na matanga biso nyonso tozawa na marraine na biso ya lisalisi marraine na biso wana matiti na mwanza tolandaki exemple na ye asali déjà 12 ans biso mpe tokoki malin mali biso mpe marraine biso mpe eza na décembre eh. bango wana bandeko baye kotala nga bango wana famille du cœur bomoko wana bakomokende. Donc baninga na nga bango wana esalisi famille du cœur batiki nga te ntango ya bisengo tozalaka to mpe ntango ya mpasi ndenge mama bokilo atiki biso toza mpe kaka. Ok. Omoni nde baza balati ba noir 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 matanga. Eh. Na frigo. Eh, chombo chombo. Bonsoir, attention na volant hein. Merci beaucoup ma famille du cœur bomoko. Malgré ba gasoil pasi mais famille du cœur ba Bomoko toujours. Ah, papa tokende bon biso okei biso tokei. Ah bon? Biso tokei. Biso tokei, au revoir. Nzambe abatela. Merci. Eh, Ma ya famille du Simba cœur bino, Bomoko. voilà. Merci beaucoup. Famille nyonso yango oyo. Eh donc, ouais. eloko ya kosala eya te ba courage kaka. Merci. Rendez-vous samedi. Hein, Mpagi. Mes condoléances, hein. Merci Mpagi. Nous ensemble. Rendez-vous samedi. Samedi, nous sommes ensemble. Samedi, toi, na La salle. famille est sacrée. Ah, naleli bokilo makasi. Oyi, ntango sango ekwei nde modele naleli bokilo. Ah. Pumo. Pumo. Nafuna pa mama ya biso. Ah, Wapi ye? baba bébé. Nafunda. Tika malamu ya papa. Merci beaucoup. Courage hein. Merci maman. Ensemble. Tala bien. Toujours. Ensemble. Ensemble. D'accord pour nous. Toza pouvoir. Eh, ma chérie. Eh, kasi nga osimbaka kwanga Kinshasa ti. Eh, nga kaka kwanga Kinshasa ya poto nasombaka te. N'est pas ma Jeannette. Ma Jeannette à Château Rouge. Ou bien na Nzagambela, bango mibale. Voilà, donc rendez-vous ka samedi na salle. Hein. Nicole Batafe, naobenga o ma chérie, naopesa o programme, un programme ya mpona samedi, par la grâce de Dieu. Yaka papa. Voilà. Ah, fatigué, mais bon, eza te so bato bayekoyamba bango marin na biso ya famille du cœur bomoko ayela bokilo ayela bokilo toyaka na kati ya mikolo oyo nyonso toyaka na kati ya kolela bokilo hein. Bokilo aza très cher tebotaka moto abota 1 mètre 85. Ok. Tolela ye, tohonore ye, wana titi dada. Batafa. Apesa programme ensemble. Se retrouve là-bas. Baza na salle deux fois. Voilà, donc nabwaka mikate ti komoko elongi naleli te na mwasi ya libala. Mwasi ya libala, moto nakakenda kobala ngai, nabwaka mikate. Ok. Eza ebele moye te ezosopana. Eyaki nzungu mibale ti. Nzungu moko esili etikali nzungu moko. Obwaka. Dans 30 minutes. D'accord.